site moko oyo ezali ko conquérir Asie mobimba Asie ya Indie site yango ezali nini www.aziebilengi dobeta 3x w.aziebilengi.com on a des informations politiques, religieuses, on a informations il y a sport, informations sociales, informations il y a Congo, on a www.aziebilengi site il y a liboso number 1 il y a site na kati Asie ezalana nute beta orokota oromona Aziebilengi tondi na information les seuls sites n'a confirmé la jeunesse RCK Aziebilengi fait. Bonjour très chers téléspectateurs de votre émission préférée Noir sur Blanc de partout dans le monde qui nous suit sur la toile. Bonjour ou bonsoir selon le milieu à laquelle vous vous trouvez dans cet instant. Le long de ce soutien à travers l'émission Abino, il y a Noir sur Blanc et Bombe la Rabino Marambouté et révèle la Rabino bas secret. Les lotos révélé Bino événement à Mounou Nessa Makina Corée du Sud. Il y a bande qu'on a vu sur Outaki Kinshasa paix Angleterre. Qui a une mission spéciale. Où ils ont la révélation, la prophétie. Et le Wamaka ya kala mais et salami lelo et nakata Corée d'ici. Ndé qu'on a vu ça ouiti Londres, pas ouiti Kinshasa, ba yaki a ba représentant, ya ba congolais, ba ko présenter par invitation au gouvernement coréen à nakata Corée. Mais mission les aki double. Yé mo représentant ko Sabino et suite to ya signaler bino. À suivre. Bonsoir ou bonjour, ndenge kokuta na bino ngai kombo na ngai ezali naza ko se présenter na kombo ya ndeko Dadimbane na komba babenga nga la jeunesse pour nazali oyo azali ko représenter la jeunesse na fandaka na London awa na ye ko tala bandeko na Séoul tuyaki mission na kati na Séoul nazali non moko ya représentant ya RCK nazali coordinateur ya jeunesse ya monde entier ya RCK ngande naza ko coordonner lelo na ye awa na kati ya Séoul nde naza koloba bo RCK efandisi makolo nango na kati na Séoul donc nde tozawa to kontara déjà RCK eza na kati ya Séoul nga moko jeunesse ya RCK na uti Londres na mission générale ngando atindi ngai elongo na be invisible na bandeko nyonso batindi ngai na ye ko installer RCK na kati na Séoul toza na kati na Corée. Alors bandeko toyaki pe mission toyelaki nano ezali mission oyo tobengi mission ya molimo mission ya Papa Kimbangu. Papa Kimbangu azali na biso awa na kati na Corée. Alors eza moi mission moko moi mulai lokola na komi na suka ya mission te tokoki ko dévoiler pe na nyonso te parce que balabi mingi oyo ya kitoko ezalaka efandaka na se ya mabele ebombanaka na se ya mabele. Alors oyo automatique toyebisi bino kaka ke Kimbangu yende mutu azali ko guider biso sans Kimbangu tokozala te na kati na mokili oyo sans Kimbangu komba ekozala te. Alors bino bandeko nanga oyo bozali partout dans le monde tolobela bino RCK ezali partout dans le monde 5 continents lelo tozali na Asie tozalaka déjà na Europe tozalaka na lobby bomona biso na États-Unis elongo na bandeko mosusu bazali na États-Unis yango nazali kopesa message na jeune congolais nyonso place ozali toboyi te religion nyonso tuyo kozala nango mais yeba kozala na Kimbangu yeba kokanga Kimbangu kwa yende nzela Kimbangu yende mvuluzi yende mutu aza kotambwisa biso na komba parce que tokolonga touti kokutana na bato ya ndenge na ndenge ba ministre ya mboka oyo bayambi biso lobbying na biso eleki kitoko Congo ezali oyo kolamusa Afrique Congo soki eza kolala Afrique eza kolala Europe eza kolala Asie eza kolala lelo ngai jeunesse na ye na mission munene na kati na Corée. Papa Kimbangu azalaki na Corée soki luki boyeba Papa Kimbangu azalaki na Corée minute na biso ezali mingi te na ko expliquer na ba émission ekoya bata Voice of Congo bolukanga na ko expliquer nini Papa Kimbangu azalaki na Corée yango biso tobengamesaki na visite officielle ya gouvernement coréen ebengisaki biso mpona koexplike biso makambo biso tokoyebaka te ya Papa Kimbangu tozali na nzambe na biso na kati na mabele na Congo biso moko nde tozali konéglige. Alors bana ya RCK bozala na kosepela bana ya bakombatant nyonso tout partout bozala na bagroupe nyonso to bozala na kosepela parce victoire na biso esi ekomi pembeni bozwi na biso ekomi pembeni Congo soki etelemi monde etelemi. Alors tozali awa toyaki mpe kopanza oyo tobengi écriture mandombe tokuti bandeko na biso bacongolais awa bazali kotenga na écriture ya bacoréen esi bazwi savoir mosusu. Alors bandeko bayambi mandombe na esengo mingi
eza kolakisa ke papa Kimbangu aza kocontinue toujours mission na ye oyo papa Fuma Longo ayaki kocontinue oyo lelo biso mpe tozali kocontinue oyo bamaestro bazali kocontinue alors tozali koloba ingeta napesi bakombatant nyonso partout bozali mbote bolemba bitumba oyo tozali nango te ozali bitumba ya siècle na basiècle bitumba ya Congo ya ka bitumba ya Congo oyo ezali ka oyo ezali Congo ya Kisangani Congo ya Kivu Congo ya Kasai Congo ya Kinshasa Congo ya Kimbangu Congo ya Kipavita tozali awa toujours kobunda mpona kolela ba mama na biso oyo basili kokweya na kati na Kivu bandeko na biso 8 millions de morts oyo nyonso bakweyi na Kivu totiki bino te tozali kotambola ntongo butu moi libanda ezali na moins 3 degrés mais nyonso tu wana totelemi kaka mpo atoya kolela bakoko na biso oyo bakweyi na kati na Kivu nanu topundi bino te nanu tosaleli bino cimetière te pase na biso na royaume na biso Congo tolelaka ebembe mpe tosali matanga mpe topanzani oyo tobengi na mokolo na 40 jours mais nanu toleli bino te Kanambe azali kotambola likolo ya mikuwa na bino Kanambe na gouvernement na ye oyo ya mabe toyei kokuta misala na bango bazali kosala na Corée toyebi yango mais boyeba ke bokanisaka biso bakombata tolala te tozali partout tozali kotambola alors général Ngando ezala fier invisible ezala fier prince ezala fier oyo moko botindaki mission ekokisami RCK toujours likolo RCK résistant combattant du Congo RCK oyo ezali réel cadeau de Kimbangu apesi biso ntango na biso ekoki ntango na biso ya kokende kodirige Congo ekoki alors nakozongisa matondo mingi mpe na bandeko na biso oyo nyonso tu bazali kobunda sur place na Kinshasa lokola papa na biso oyo azali président Eli Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo baponaki ye na 2011 mpona adirige Congo papa biso bana na yo tozali toujours nsima na yo tozali kocontinue oyo olobaki ke tomi prendre en charge yango ngai nayaki na mission na Corée bayaya bakulutu batindaki ngai nakokisi mission na ngai nakomi na suka mission na ngai bokomona bandeko tokozala na bango tokaboli ya mingi epuis tosali ya mingi mais nyonso tu ezali kaka te ya kobimisa yango likolo ya mesa mais misusu oyo tokosolola yango ntango tokozala biso moko ensemble parce tokoloba mingi te totiki bino te bana Kivu bokontinue bitumba bozali nango bokontinue bolemba te mabele eza ya biso mabele batekaka yango te mabele bakabaka yango te mbote mingi na mobundeli munene oyo nabengi ya Chuke Lipasa yaya ozali yo yebi tokotika na sepeli mingi jeunesse bozala toujours calme jeunesse bozala toujours veiller bozala toujours misu makasi parce que Congo ya lobi eza na maboko na biso Congo ya lobi biso bato tokotambwisa yango alors soki biso tozali ya kolala tokotambwisa Congo te oyo nyonso tu akoya mpona kabola komba akokoka te parce que Kimbangu nde moto azali kobatela biso na kombo oyo Kimbangu ye alobaki na mbanda sana na 1921 na septembre alobaki bana na nga bakobima libanda bana wana bakokende misusu bakokufa libanda misusu bakolanda biloko ya mindele misusu bakomona bapara na bango te misusu mpe bakozwa bamagie ya mindele mais bakomona kaka pasi alors bango tu bakoya kozwa kombo na ngai bakozonga mpona baya kotonga Congo ya sika bakoloba minoko nyonso ndeko nakuti ya bandeko na bakongolais bazokoloba kikoréen nakuti bandeko bakoloba chinois nakuti bandeko bakoloba minoko nyonso biso moko toloba anglais bamisusu kuna bakoloba français bamisusu bakoloba portugais mission oyo biso tolobaki ekoki alors ekomi ntango na biso tokangama tozonga mboka tokende kolibere baoyo bakangami wuta na Kamba na Kinshasa partout na Kivu mpona Congo ezonga moko oyo tobengi Congo Angola Congo Kinshasa Congo Brazzaville nyonso tu ezali bana ya papa moko mama moko alors na suki wana bandeko na ngai napesi bino mbote mpe na gangi ingeta nalingi na me présenter comme na ngai Jolis Gamboala Giputula nazali congolais nazovanda na Séoul depuis très longtemps et nazwi chance ya kokutana na ndeko auti Londres aza na asali voyage moko oyo ya koluka kodécouvrir makambo ebele alors chance etombe ke kaboli na ye mwa eloko moko etali mado biso bana Congo tozali na histoire moko monene na kati ya monde soki eza na bapays oyo donc ekoki kojouer grand rôle na monde Congo azangi na kati te mais seulement histoire na biso tolinga kobatela yango te donc yango tomimonisa comme si tozanga oyo mpenza ezali na makambo ebele ofima to tokoki kocontribue na monde
bacontribution ya baminere, bacontribution ya fonde ndenge tosala yango bazamba baisobe banini eza biloko monde ebada libanda me ya kati mpenza nde toza na makambo minene oyo bandeko ebele bayebi ya motu ndeko aye kotokabola na ye expérience oyo etalima donc liboso mboka na biso eza mboka providentielle okobota papa na likoko na biso kimbangu eza na signification monene ane papa Simon Kimbangu azobotama ezali ane groupe spirituel moko na États-Unis ezalaki très célèbre donc mama moko azalaki très célèbre descendant ya famille Smith oyo bautaki na Angleterre bakolo mpena États-Unis alors mama wana temaka aza spirituel azwaki vision ke Jésus akozonga ayebisi badepte parce que les États-Unis ezalaki mado 16 états donc ayebisi badepte nayeba se préparer na néon et justement ezali ya ne papa Simon Kimbangu azobota mais ntango badepte ne bamibongisi na date wana bazomona ke Jésus yango baza kozela abimi te et plus tard bakoyoka ke na Afrique ezali na prophète moko abotami alors papa Simon Kimbangu ntango abotami ezalaki bamiracle moko esalamaki miracle wana esalami quelque temps après partage ya Afrique ezosalama mado na kati ya Allemagne na empereur Bismarck abengi baleader européen ye moko asabsante et pour dire que souci na ye ezalaki Afrique noire oyo mpenza Afrique centrale donc ebengi do Congo na biso na zamba nango na bangomba nango na bamai nango alors Afrique na biso ekabwami mais kotala ete Bismarck azozwa Afrique na biso ya Congo azopesa ngo maboko ya Belgique alors ntango babelge baye batravaille na bamission na bekole na biso batiki l'état nzela te ke l'état travaille vado na bekole lokola donc eza na bekole bapays mosusu baécole publique epa na biso eza baécole missionnaire mpo bakoka koneutralize puissance oyo ezali koya na prophète nani Simon Kimbangu alors papa Simon Kimbangu ntango akoli azwi mission na ye atravaille mais lokola ezalaki déjà miné bakangi ye bamenace ye ntina ndenge ya liwa mais liwa na ye amonisi bamiracle wana mpe ebombana mais eza quelques-uns oyo bayebi yango bagarde oyo bazalaki basoda baza na batémoignage wana oyo asalaki mpenza ke ebimisaki mpenza ke bato banima yango mpenza ke azalaki prophète na liwa na ye alobaki eloko moko ke force moko ke euta na orient na force wana toza nango jumele biso bacongolais toza nango jumele force wana ekolongola donc complexe d'infériorité ya banoir na complexe de supériorité ya bablanc na berere ya christianisme mais kotonga nde mokili ya sika alors voilà langage atikaki mais ekomamaki te etalika na mitu ya bato bazalaki lokola banotable na ye epesamaka makambo mike alors royaume congo eza na mosala monene na empire mongo ndenge nalobaki ke soki ozwi empire mongo olongoli m wana otie k ekomi congo ozwi royaume congo olongoli k wana otie n ekomi mongo c'est-à-dire relation wana ya empire mongo na royaume congo eza relation moko très significative mais bana congo nde bayeba yango kaka te et puis matana arrivé ya belge bato batongi bato chemin de fer yango matali di kinshasa ezali bandeko bautaki na équateur en tout cas batrace ezali ata okenda bamanyango omonake mosusu bazala bakongo me bakoko na bango bautaki équateur et puis exemple bafamille basoki eza bafamille moko eutaki équateur c'est-à-dire donc mariage wana donc histoire na biso histoire moko très riche mais biso moko tomiluka te toexploite yango lokola bacoréen donc yango omonake bango basine mike kobima o bagroupe de réveil babiloko abona boye congolais mayele baprofesseur bosali toza bato moko bien doté na bapotentialité ya mingi batalent ya mingi mais donc on se sent étouffé parce que to développa d'histoire na biso dans la dimension que moto nyonso asarichir nango alors soki totali mado providence sans jamais ndenge ezali si tozali na kati po ezali Corée du Nord Corée du Sud ekabwani lokola biso Congo Brazzaville na Congo Kinshasa ozaba ndeko tokabwani linga les autres makuna ki Congo pina pendant les pas des autres ezali ka lokola un na Pakistan ezapé lokola Israël na Palestine distance à Corée du Nord na Corée du Sud eza même distance na Palestine na Pakistan na Inde bandeko bakabwana ezapé même distance longwa Pakistan na Inde ti na Israël na Palestine c'est même distance longwa Israël Palestine ti Congo Kinshasa na Congo Brazzaville c'est trop significatif bango babiloko wana en fait bandeko naza na makambo ebele akoloba mais ta ezali te mais na prochaine occasion to kotia makambo ebele bakonnaissance oyo bato todécouvrir bado makambo ya libanda mais royaume congo eza royaume moko très important biso nyonso baluba bashwaili bacongo bangala il faut tosanga toexploiter histoire wana ezala bazulu ya afrique du sud ezala bantsosa ya zimbabwe ya botswana ezala bamawi ya nani bado ya malawi biso nyonso tozali nde bazali do bana na biso ya royaume congo nde tobimisi bango donc yango bozomona ke basadek wana bazokofuna ngo basadek bakompagnie
pays c'est-à-dire qu'on est au hasard, c'est-à-dire ils travaillent au Congo, ça là, na ba ramification nango empire Kuba, do ba l'économie sur la Kasaï occidental, la Kasaï oriental. Voilà na suki wana na mamuke wana na toni bino. Ngai kombo na ngai Bianga. Bazali Congolais. Et Congolais Nambu Angola. Bazali d'origine du royaume Congo. Banza Congo au Tobégi na Congo. Banze Congo. Bazali descendant d'Anzima Kouf. On trouve là invention ya écriture Mandombe. L'écriture Mandombe bazali inspiration, il n'y a pas si mot qui bat. Donc tout le monde a été pour les a inventé la Congo, mais le royaume Congo ils ont uni Angola, Banza Congo, dans Congo il y a Kinshasa, dans le Congo Brazzaville. Donc c'est Oyo, Ndeko Oyo, aïe à Londres, aïe plus ou moins il va introduire au Bakusa Oyo. Et ça déjà depuis qu'à la main, moi c'est la quitté. Donc tout ça a décidé vraiment, il y a obtenu. S'il faut moi tout comme ça là, on a coré, surtout qu'on a imprimé ma livre. Donc pour ça il m'a le plus vite possible. Donc tout ça vraiment c'est notre invention voilà ils ont une invention très spirituelle. Donc l'invention spirituelle va négliger en côté. Donc la mission bateau il y a royaume Congo et le ils allient inspiration divine donc toujours au sérieux déjà dès le début au boye la réussi il y a mingi ça mais après na rebaté de go awa en même temps azali l'un il y a un combattant fort mais biso sous combattant mais combat na biso ezali na ba catégorie différent ya combat donc ndenge moni biso awa si na biso eza nanu écriture wana etambola écriture wana tokono awa ti na ba université awa na Congo du Sud donc décidé wana na tondi bino na moi tant que pesi ngai merci donc ça ndeko dadi combattant poser mon batiko oyo yemta ayinango. Donc ce qui veut dire que combat et combat physique et spirituel et combat politique. Donc ça très sûr que donc combat jusqu'à libération et pour ça on appelle libération de Rome Congo et ça donc sur les alliés je peux te promettre Ingeta. Donc bandeko bayaki na mission spéciale boyi tolanda bino moko intervention ya ndeko na biso ayeti ko expliquer bino cause ya mission elaki na Corée double mission bolandi mission spirituelle mais aussi que zaki sur na mission spirituelle physique zaki yango bino bomona RCK atterrissage forcé na kata Seoul donc combat est comme une dimension moro et quotidienne na dimension moro prophétique donc bino mo zo mona ndema ka mo tambola donc lelo donc go mona na sima pi go mona ndenge zali bien présenté les affaires RCK koti kotoyo donc combat ngo ka ndenge tambola ka ba parti Europe et yesiko koto nazi côté kraka ezo kangama pona makamba combat donc makambo isili ingeta toujours flèche eza okende liboso zo panza batu tuna nzela yango moni ndeko yaki koto yo asilisi masolo clôturer histoire ba combat o ba combattant en tout cas clôturer sili ezala koto yo lelo na kati azina Seoul précisément bino bongo na côté to pese la bino donc tona mingi ta oloba na laika représenter bino ndenge émission salama ke l'équipe bien bino mo boziba information bo continuer kolanda biso na kati azibilengi.com na kati micro ezala ki yemoko présentateur na bino tout le temps il y a tout le jour à chaque instant le quoi quand de la toile na internet clique Omoni Yemoko BMP Freddy d'Acosta, présentateur de l'émission Noir sur Blanc, Nassima Caméra, les génial, les génies de l'image dans le monde, tu as des points dans le monde pour informatique et à côté. Image est à côté, donc dans le monde, c'est Yemoko. Freddy Lomboto, l'ingénieur, à l'image et la making of. Suivez-nous, à la prochaine.
노약자와 어린이는 보호자와 함께 타십시오. 뛰거나 장난치거나 측면으로 기대지 마십시오.